nzete nalanda gi awa tolibisi bango tokomaki bambila bazalaki mingana mona image ngo bambila te ndeni teme image ezali c'est vrai que ndenge ezalaki mkolo wana liboso concert ni d'un playback ya Adolphe et Banda ba 1h du matin bon bambila bayaki wana balobi ikozelo mo ezate fuba kanga reference tokena malembe bambila bayaki boyika ka ba kweito. Attends, et ça s'est passé comment? Non mais bayaki biso ali babengaki bango babengi bango ezaka ba compatriote na biso mo babengi bango ba ebisi bango ke na reference kuna mo boulo ezali ya grave donc moyen ezati ya bambila bayaki mbango baye po bakanga biso mo so mo boulo salemi bakanga ka etablissement baye po bakanga ngo mais au moins bande na biso mo bazalaki ba vraiment peu faire comprendre ba policiers bayaki ona ke loko mo ezati. Mais bon, plus c'est bien coupé pour yokate, il faut qu'on ait discuté ça. Pendant une heure du temps, il faut qu'on ait discuté ça entre les compatriotes de Nabiso, Nabambila, jusqu'à ce que Bandimagi qui est, disons, activité ça, les manières et ça, les marques. Mais toujours, il faut filmer moi parce que tu l'as rendu dans le gouvernement. Faut filmer ma police, n'est pas allé à présent Kabila, faut à mon aéro parce que puis sur les aéros, tu vas vivre bien tes nagats en Europe. C'est pas bon. Bazagi, ok, c'est mon coup. Bakabouani, Moninga a mis sa affiche là avant pour Asala. Playback là. C'est vous qui appelez la police? Non, je n'ai pas appelé la police, mais j'ai vu que la police était intervenue, donc je suis venu voir ce qui se passe, c'est tout. Merci beaucoup, monsieur. Vous allez passer la soirée devant la poteau. Tu sais, Bamboul et la poteau, l'image, ils ont changé. Pour l'année, ils ont changé. Le ballon va être là. Chaque fois, bis la soirée à zéro, tu as comme ça téléphone pour la police. Aïe, au cas où on a un peu de temps, tu as comme ça, tu as un peu de temps. Mais ils ont bien, tu sais, pour l'année, la minute 1. Tata, Bauti, Kokabwana, Nabaninga nae. Nenge, Tata Yemoko, Abisina, Bandike, Ouera, Abingana kiye, et puis, Balek Yonso, Abadoro Fingae. Oui, c'est normal, Yawan Asiligi, Asali et Lorunae. Bamise, ma fiche pour la playback en la référence, c'était avant. Lobby, toi qui surpris, toi la gata galerie, Tomoni, Baokabla, Batrak, qui non, la coste paix, Aosala, playback na Olud. Bon, Tomoïté, Bati sous couvert, qui est. La cause de ça, mais ils ont rassuré mon mouton ça là, tout beau été. Mais pour la ligne côté, qu'on a battu des policiers, quand à côté on bat basé, belé le engé zali, basui police, bah bien gué la téléphone pour aller au panza batu. Et c'est bisso basé. Assure que vraiment bien gué police. Oui, parce que ils ont habité sur la congolais, n'a qu'à tiamboka oyo, et belé ambou la rassé la porte, donc leur mot expliqué mais c'est journaliste parce que na yebi, bah la porte bien peut-être bani bien. Donc pour apprendre l'ambiance, la référence, il fallait pas bien la police. Aïe, d'ailleurs, nous avons la caméra en bille, la n'engue, et Zawana, n'engue, mais c'est le journaliste qui a filmé. La recette à la présence, la bise au Kabila. Vraiment. Alors, nous, police, t'as envoyé, alors, et l'obéi, vraiment, n'y a pas de bakanga, pourquoi la pomme? Police, aïe, bakanga, en même temps, mon n'y a pas de sécurité, à la porte, 120, à tout le monde, mais avant que la fasse son papier, mon oyo, et promette que, bon, au Kanga, ah, oh non, bah, n'y a non, bah, zéro, bah, bengi biso, pour, toi, au Kanga, ah, pour, bon, ça, désordre, narrati. Il y a écalamé. Il y a un moment où il y a ta boîte des ordres des alités. Tout ce qui est vie, il y a un fer chier. Et là, on a aussi la présence de Bissot Kabila. A fond la Missou, à fond la Matoï, le gouvernement a mouvement de travailler pour la Bissot Bateau dans la Europe. Tout ce qui est Bissot Mogo. Ce qui est Bissot Mogo, jamais dans mon monde, à fond dans mon monde, il y a un moni Jean-Baptiste. A yembi dans Zembo Oyo, il y a un ballon de vérité. Bacal, bacal, bacal. Tout ce qui est bacal. Tata, si on a chance de faire ça, on a la orchestre. Si on a chance de faire ça, on a la chance de faire ça. On a la chance de faire ça. On a tranquille. Dieu a bénir, a marché dans la ramenée, dans mon thème. Alors, Banakin, est-ce que trop y a au côté de Nabino pour que vous soyez là pour les alliés, pour les polélés, tout bon bagaté. Les lots invités de Marc Aza Awa, Nabanza. Bouébié, Tina a représenté Isa Penzate, mais Naye, Tolbi, Polele, Polele, Torbet, Ali Solo, Naozalanga Mogote, Alim Yarozalangaï, Pon Ali Solo Oyo, Nabanza, Makelele, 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 Ezalango Tinate, Yemo Wazali Awa, Aro Solo La. Motuna Liboso, peut-être, pour nous préciser, pour Bana Kintango, Oti Gagibango Adolphe, Bouyaki tourné pour Bercy. Peut-être que tu es un peu plus de temps, tu es un peu plus de temps, tu es un peu plus de temps. D'abord, merci
pona rondimo ondimi pona kosola na bango et puis question wana oyé tourner na Bercy wenge maison mère et puis évolution. En tout cas merci vraiment la zana minga kolobate pour la sina lobby na lobby bana kini bino mo bomona na ba cassette vraiment na moment oyo na zana minga kolobate na ibisi bino na zoya na kini quoi na zoya pose langa tokutana na bino bino moko tokosolo la boy moto moto po onyo suna lobby bino moyebi ata lelo bakomi ko wangana mais vérité nzambe mutazana ngo to betaki Bercy bomona ki ba plein banini ile ka kitoko lelo ngai tata na komi chomer soutien nga eza d'abord na nzambe po nzambe mutakela biso bato. En plus de ça, nous avons pas de peuple pour bino batu botombo la biso, bino batu komisa biso boy. Wenge BCBG, Zaiko, Viva la musique. Wenge maison mère, Empire Bakuba, ba orchestre nyoso. Bino bana kini mutu botombo la yango. Nazongi pana bino, nazakoya, pote, bino nde bokoluke langa musala na kusala. Na komi chomer nzambe mo kwa yebi kwa merci peut-être na réponse non na kangi bloko mi balé o komi chomer po muto ko ma chomer so kuza engagé na na entreprise moko boy po ko ma chomer sa que rupture de contrat to balongolo na musala ça c'est la première des choses o komi chomer et salami ndenge nini na baguette magique o nini o komi chomer ndenge nini en tout cas na komi chomer na ndenge nini na makasi ya kulobisa te tozala ki longo bino nyoso boyebi ngai na o werason na ba musicien nyoso boyebi ezala ki pasi bakomi ko traiter ngai n'importe comment bakofinga ngai et surtout ata lelo bakomi wanga na bafinga ngai te bakomi ko loba nga na fingi ba musicien parce que ma monique cause n'angeza juste ma komba salinga eza juste ba tutu ba moni yango ba tutu ba yoka ki yango ba vivre yango eza lokola mwana lokola fere abana ki impolitesse na ya kala we kabana kotinde banda kala finga jibe boye biango afinga ba musicien misusu botala na dialogue 14 bomona ninge feraza kufinga eza ba jena bango ba style na bango ngala nzana mingi ya kumona te bino ba bosala dialogue na lingi bola kisango siko bana kini ba mona ndenge nini bango ba finga ka bato ba wangana te ko wangana eza mabe me na mitema na bango ba koma koloba o no eza lokola vita imana ou bien ndeke atalo apumwe na zamba nzokwa zali. Donc baza sur ba bengana kinga batika ko wangana na sina lobby na koloba lisusu te na za koyana kisasa na koyana ngai na Zakari na Mbetenge na bino boya délégation koya ya 150 personnes au ta Paris 30 personnes au ta Belgique ba omba Lumumba ba Shiro Chamala ba Boudri Mutu délégation au ta Canada ba Claude Maluma délégation au ta Suisse ba ozalalanga ba ya kotika ngai na ba maître ba ya kotika ngala kisasa na zonga pemé na bino ba chege ba tapusu ba mama ba teka kamapa ba mama zandu ba mama gambela ba mama ya wenza bikeko ba mama ya soma zikita vraiment na zangi na maloba nga mwana bino Adolf Vena bino, papa na bino, leki na bino. Ata boye verite, eko bima un jour, me onga na za koloba, eza verite. Omoni na kokata ote papa, na vi soko sali mutu mabe, zalata na mwa kouraj ya koloba. Non, soki ba loba ki ata,
tata ngai wega na sala kyo mabe limbisa ngai ngai fere na finga kiyo limbisa ngai ngai Bill Clinton na finga kiyo limbisa ngai ngai Babindo me na finga kiyo limbisa ngai eko kute nini ulebo wanga na tambo zo wanga na ba mensonge wa bozo loba izo pesa so public kanda et comme on a la fini mama na fere au moins ba changer maloba donc ce qu'on neti ba sala inga eloko mususu bangombe banga ba changer non to to sala ki boye te ya sala ki boye donc mayele na bango et c'est souki na zanza mbete na iko juger mutute na tikinyoso makamuni o c'est pas bala masina bana kingasani bana bandalungwa bana matete bana njili bana lemba bana bumbu bana ya kiseso bana malueka bana ya kongo bino nyoso na bana Brazzaville na tiki makamuni oso yo e pa na bino rompwe Mandela bino boyebi rompwe Victoire bino boyebi rompwe Kipwanza bino boyebi hein Adolf nakangi le boson na pesa lo bana limi nakangi lo moko lobi c'est ndeba lo bana lopoto tu t'en remets au peuple Nagoya et pas inabino, bopesanga, musala, oyo, tobo orientinga. Est-ce que les antinomiques te yonde concepteur ya elo, tu dois savoir elo kolingo sala sikoyo. Soki banakin, ba mitouni kesyona, bon, ba benganyo, ba kreye contexte nengo lobi, ba benganyo, l'après Adolf sikoyo, igozala ndengenini. C'est peut-être la question, yo, bango bako orienté, yo te so bango balobi, Adolf zonga la maison mère. Namoni plus de 3000 lettres. Et ça n'a plaisir. Poste na biso pe koma kosala. Bana kini ba yebi singa boy. Na yo kibino. Tata toza na besoin na yo na kini. Ozonga. Et puis na yo ki. Il y a au moins plus de 500 musiciens. Bazo sala recrutement kuna. Baza kozelanga. Bana kini. Merci na ba lettre. Merci na ba conseil. Naza roya ki sasa. Bosala ba banderole. Ba t-shirt. Ba mandalala. Banzela na kubana banana njini na aéroport tina banda lunga na makolo photo Joel Pemeni Zakari Pemeni po ya zali mopanzi sango na bino bo zala Pemeni po to panza sango malamu po image ona tango ya na poto ba mona ningi bana kini ba yambaka ba vedette na bango na bengi bino nyoso mukolango bo zala na aéroport na za musicien na kukufa musicien Nazala mouton recomposé, maye les alliés. Nazala rabanzembo, bouyoka. Nabo ite, le le komi onan, tataza jalopo na kibouisa. Bota la banzembo na biso nyon soto beta. Banana wenge mouzika bese beze tout terre. Wera e tchara ngana ima banzembo na ete. Ngana ima no banzembo na ete. Bana to banda. Tuyo sala, maison mère, banzembo nengana yemba rangote. Toye na puto, alinga yenga na yemba kibuisa pipa te. Lila komi yo tata, zulu nga sala fera tonya tonya, toye ko sala diske moko. Men si, toye ko sala kibuisa pipa. Bo nga na yemba te do na yeko tika ye na puto. E komi yo tata, zari kina ba proje na ye, azwa ba engagement aliambonga mo. Na aliambonga ya producteur moko te. JPS, bako siye yo mesesima kontakte nga, bako sa mesesimo, Baki luka mese Simon bo mangameko ene na parke. Ese ngayi na za mwa na JPS. JPS za tata nanga. Babi ngani nga batika nga na sala vi nanga. Na sali playback. Apo mwa na koma iso mwve. Na sali playback publicite banaka. Na uti Nice. Po miko na fala na Nice. Na uti Nice. Na komi. Na butu butu wana. Na kitine ropo ba yeko zwanga. Na ye na. Na reference. Où est refala ça la playback le même jour nanga et qui prévité pour ben intercalenga pour yazali phénomène amoni basali mpiaka akimi atini petit Lacoste bana yolo eselinga passi Lacoste yongana na mema bomonika ndenge bafuta kanga batunyoso ba mimi Lacoste aliki na radio a lobby n'importe quoi bazuyé ba utiliser à ça la playback pour intercalenga yake beta playback na mwanda kusuki ya 20 personnes na beti ya 300 personnes les a différent mais na pesi petit nanga courage mais pourquoi pas batina ki fere na babi batini ka ye il faut azala mayele aye ba pourquoi batini
balingi ba jouer ces problèmes là nga ponga na za grand frère na ye na za ville na ya quartier mais ko sale le côté ba sala nga mabe ba sala nga nyoso nyoso na pesi na bino bana kini nzambe otukumi sakazali po makambo nga na zo loba eza ba vérité bozo mona pe ba preuve le loi ta ba ko ko wanga na ba lobby o to beta ki musique na Paris azala kite ya kan seke nini ba sali ba mpira na ba wese talinga italinga te nga na zo tala nzila na ngai ba ko ba sala chemin na bango balobi onga directeur financier directeur financier ya munoko lelo ba révoquer nga donc kake na mbongo orchestre Elliot miem ta simba mbongo ba ko ba signer ba contrat makamni o seza bango ba mema 40 personnes pour tonga la mema ta mutu moko te donc isa orchestre na bango nga na étiquette ba lika na TV ba sali communiquer boyoka yango wenge musique za we après we za fere na babi mais ba komi ko wanga na ngo tata za vie na biso tata za bo ya ona lobby na tikeli bino okese na bino ndenge bo bengala kinga botika nga lese na ke sa la playback batini ba twa menasenga na Paris na ya awa ba ngba sala ba chape même jour na nga nzambe azo ko confondre bango to beta na stade batini même kutu police aya bo moni ona bilili po bakanga ngai belle baki salamate et salamate play banda to uta poto yo mona playback ya planenwa police aya izo la kisa kinaza très fort force on ezo uta na peuple bana Belgique ba tele même Paris Suisse partout tine États-Unis bana kini bo le mangate naza roya liloba moko ezaka ka to lingala toke na wake up ali mais limbi 5 mutu na moko po na solagi na entourage en tout cas na entourage balobi ouer azaki pre ya ko peso deuxième bona kibusa mpipa po olongwate mais na discours oyo balandi bazolanda yo lobi ba bengani yo mais il y a deux discours finalement au moni nyo so wana e komine lilo po ouer jamais le ba ko peso nga denzembo ayebi sanga devant JPS oza faux chanteur oko chanze mon album ngati so album nanga etuli mara munyo so ya mabengai alabenga na sa album te po album wana ke tula ya mon ba fanisi ba bengani nga na fani na ngati batika nga tranquille na sala vie nanga ba on pe pas sala vie na bango hein il y a ambassadeur de la paix a chapé ne dazo ko chapé te na moni ba pe sanga diplôme ya kufana na bato bato ba bi ko fana na bato bo na ibite na sala nini bana kini nazala minga kolobate naza koyala kisasa mukolo wana na kilofala na masina 6 mois ya repetition bon temps na kubima nzamba yebi ndengo zolo ba Adolf ulubuza omsel lobi na reference plus ndengo zolo ba osel deja allusion na playback obete na reference yo monte lo baba bazaki belé pour que la playback na yo mais les sonni nous tirer zona na soirée les gars na référence en tout cas les son na kuko loba ezali que na moni public lingi ngai ba lemingate bazala ngai et puis musique ela ki toko so ela ki bien na bina ki bien calculer na petit moko azaka na wenge akima mulala aye ko soutenir nga petit msupa zala ki wana Junior Bush azalagi wana donc leçon a tiré que il faut qu'oyé ba ko fana na bato so ko fana na bato na malamu bato ba ko landa yo so ko fana na bato mabe bato ba ko tika pe yo nyoso toza ko loba nyoso eza ko lekana nyoso e ko ya nawe ko ya lobi okuna nawe ko ya okuna nzamba sa ye biango nazangangate na ke ko lele pa ya bangangate na ke ko lele pa batute na leli kaka pa peuple na nzambe nanga leso nanga na tire ya ngwana il faut ko yeba ko fana na bato bato na mokili ba ko tombola yo na suki wana ba president mutuna msusu Adolf deja li surezo yeba na ke no ozo prepare album la yo affaire Tonya Tonya di solo ngo zande ba kini ba yoka en tout cas affaire à Tonya Tonya yango nezo bo mamboka po et comme il a sur bayokyo a faire Tonya Tonya hey na sale nini ngai na signer contrat la mutute na za na papier la mutute na za kozonga na kini bana kini na za kuya na tigiri bino tana bino bo sala album na bino kibuisa pe papo ngana iko kale bino ngana yimba ka banzembo ya wera te
alors il n'a rien à akomo lobo nga na za ko corrompre bana kini nga na tineli mutumbo o bana station makapa na zo corrompre est-ce nga na corrompre bino na za na poto na tini mbongo te na tini lo côté na za chômeur na zo mbongo wapi mbongo na nga mo kutuna lo bafuti nga te atine la nga mbongo na ngai soka bo tine la nga mbongo ali yango iza ye ali ya mais na corrompre mutute bato nyoso bazana ki sasa na corrompre bango ndili o azo ko corrompre bino. Et ça rien, nous avons mis mon yebi. Bachege, bana la samba, boyebi. Nazo ya tout d'amina bino, kouanga na madesu. Atana maya pompe, tu gomila la bino. Po idéologie ango bino boyebi. Idéologie wana. Ah, nana minga ou lobate. Tout le monde kovo moukoulou nazo ya. Deux fois te. Et ça rien. Tozo ya kaka. Po, au moni la vie, papa. Na souffrir trop na vie surtout pour la musique wenge na sali mingi pour na wenge wana atabo ile lo ba komosa la nga boye mais aussi porter kaka malgré passion wana ndaka kozala na bango kaka na linga bango mingi omoni mutu soko lingi mingi o sala boni eza ndenge mama botanga na finga ka batu te na fana na batu malamu mais basala nga kaka mabe e komi na ba cassette ezo le kana kin soko komi kaka ya mukola tata balongo lison. Parce que nous corrompons pas la basse. Pourquoi? Eh? Nga moi na ma mère, na salinini, na salinini, na bominani. Et ça rien. Na za rozonga ni silelo, na ke préparé, retour nanga. Na zo ya ki sasa. Maintenant rozonga kin donc rozonga no album té donc affaire à Tonantuna, ils ont ngoka ka rumeur donc ça no album té. Na za rozonga ki sasa na rosala affaire à Tonantuna na kin. Pour bana kin bo zala na ngai. Boyo kabino mo kwafera tonya tonya 11 rumba ya mystique 11 rumba ah sale mala ndia mingi zate toleka olobi likambo mbongo avec conseiller financier vendredi so zaina wera son to solo la ki en tout cas question no kutu boye ko enregistrer ngo alobi mbongo ya Bercy boye la ki Bercy a touchaté musicien na musicien azon mbongo nae notamment yo. En tout cas, vraiment, tout ça, Mme Nanzela, où il a signé un contrat à Bercy, Yemoko, a joué Mbongo, Bakabola Mbongo, Yena Ferre, na Elliot. Tant qu'on a répétition, il y a un Mbongo, Bouena, Bouena, Bouena. Il y a 7000 francs français. Il y a une enveloppe. Il y a petit Mbongo, il y a un Kabila, il y a un petit Mbongo, il y a un petit Mbongo, il y a un petit Mutoki nanga ba komofuta nga lelo. Mais yé moko yebi azui combien? Azoko sao bouinabo. Contra wana kosa caché, ba pesa mbongo ebele. Mais nazawa te na yeko samba te, na yeko finga mutute. Ba makambo nyonso ba koloba, en tout cas lelo na lingi ezala mbala suka. Toloba makambo wana. Basi ba bengani nga, bango ba sala vie na bango, nga epena sala chemin nanga. Soa ko lia mbongo. Et puis ba nazo ba musicien. Bale ki nanga, suki bo bana kozwa mbongo ponga na zala ki wana. Awa ngana kei. Mbongo lela ranga ta enjo. Bango mouti ba obamba pantalon nengi balo baki to yo. Balo baki ngam na obamba mbati, na obamba pantalon, na obamba ngo pome mezati. Me, awa ngana kei. Suki bo zwi mbongo, ba futi bino. Wana loba a chanje. Poto yebani. Me enza meyemo kwa yebi. Na suki lelo bongo apo omoni sokozana basali mabe ozolo baloba mingi ti fote ya ozongela yo lelo na koloba kalisu makambo wana te naza koya ki sasa bana kini dans 40-45 jours nazo ya bobongama na koya question nanga ya suka po to komi na suka question oyo ngai oyamba ngai na ever ya une année peut-être 2 ans to sa no émission Mubimba. Na tuna question moko Erwan ozaki na wenge maison mère rapport ya yo na wenge BCBG notamment Jubé olobaki depuis tout ce temps là contact exaucé maintenant que babengani yo rapport entre yo na wenge maison mère na rapport entre yo na wenge BCBG notamment Jubé. En tout cas ngai vraiment banda to kabona ça fait 3 ans to mona na na souvete problème la ngai sali boy. Biso moko kaka ba musicien de e koma na ndako papa na mama ba yo kala rate po papa za muta souve po
maman mutu ya wenga na Adolf na minute na singi bino bozunga ndenge bozalaki beaucoup misaka ba orchestre nyoso beaucoup misaba orchestre nyoso ndenge zalaka kala okeza iko oke viva la musique bolongo la makambo wana ya pamba pamba ya salité bana kini ya BCBG na ibike bozuzilanga bana kini ya maison mère bozuzilanga ya zaiko ya viva la musique ya nouvelle écriture partout ba orchestre tout na ibike na kuya to kusulala na bino to sala conférence ya biso ba musiciens Kulutu Simaro, yone papa, yone mokonzi. Pesa biso konsepo, nalimbi, nalimbi. Malobe kuma kustila ngayi. Me, pesa ilokote, nalingaki bango mingi. Nafingami, nanyo kwa mi. Soko zalaki mutakufa, kana kufinga, mande nakufa. Me pourquoi tout ce temps là aussi pour taille makamnyo swana, pour évolution makamnyo swana? Pour na kusala public pasite. Public na biso lingaki biso mingi. Tobeta ba stade de tonda pour na public ngai na wera ba beta biso mabanga ngala zuka na moto ba panza paraprise à voiture ya kuya na moto to le kaka côté ya victoire Marie pour la bana ko beta wana menyo so la bosani yango balobi o ba menasaka wera ye moko po ye moko ne leader non je vais bien balobi ko to ba bino wenge maison mère ndenge za wana eza fondation na ye yo o ya ki kaka main eza plan na ye kasine teza ye yangwa longolinga na fani nangati na fani nanga merci ndenge tozalaka na ebisale na biso ezala na dialogue ezala na pona kin tozana souvent hein, mututu yambi lelo ezaki yo message ya suka face au public ufungoli motema pesa bango message na yo kobosa na tepe ke non tozana na nebande ya mbula message ya suka kaka bana kin na zakoya na pesi ba bon ane na bino nyoso na République démocratique du Congo ba soda na biso ya fac ba police ya mboka ba mama nyoso ba bali ba étudiant campus ba étudiant ista institut protestant ba na collège ba na lycée ba minière à Kenneton école belge ba école nyoso ya kitoko ba école tout ba école amasina ba école nyoso ba élève nyoso ba finaliste ba na ISC ista partout na pesi bino ba bon année vena ngai jeje fula mambo kulutu bado igota nzambi ada bombo le Jacques Lunga dodo na sena batu nyoso ve Jimmy Kabongo bino nyoso bana pigeon na bosani bino te ba bonana vraiment bana delvo ba changer batu nyoso ba teke ba journo ba ta visa la ndemi na pesi bino nyoso ba bon année nazana mingi ya kolobate botala kaka ndenge na komi me na yebi ke bino nde bosala po nazala na suki wana bye bye.